Danger. Évolution à place. Danger. Différence à place ni professionnellement. Ah ouais? Avant vous avez trop professionnel. Période on a toujours professionnel il y a temps on a. Oui. Si vous avez 8 ans on a. Oui. Maintenant l'élo. Toujours professionnalité. Non, il va 20 ans, 25 ans. Ok, c'est ça. Si les gens ont entré moko. Entré à moko, il y a des musiciens. Sérieux? Il y a des variétés, il y a des bêta, il y a des bêta, il y a des bêta, puis il y a des danseuses, il y a des chanteurs, moi deux chants, moi leader à côté. Ça fait 20 ans Genève potonda ifo. Non, on va pour n'arrêter. Na tuni na bika ya Genève potonda ifo. Oui, c'est concurrence et comme il a. Na tuni. Champion du esthétique. Otala ya moi loin. La musique comme mélomane tout. Saluté na bande gonyo sobata la biso bozolanda biso bongo na Image Prod chaîne YouTube ezopesa bino qualité ya image ya propre ya soin ya goût esika ezomi bino na ba palais bozolanda biso bongo na Image Prod chaîne YouTube ezopesa bino qualité bozwa. C'est votre humble serviteur le E, le M, le S. Tous on a Lyon, balobi Lyon est tombé. Derrière la cam, tous on a bienvenue Ngoy. Salutez na yo le boss Lucky Passport. Vous en a posé passeport, vous en a posé van ya confort à Malonga. Salutez na yo, salutez na patience Mukendi de longues jambes. Salutez na Batunyoso, salutez na yo. Écoutez na champion du Cap la merveille. Normalement du Cap la merveille na boss qui sont avec Dika esthétique. Et ça là rien. Exactement yo. Au service secret. Service secret du Cap. Avec beauté vide raté, si la raté malgré kabola. Merci. Nous me reconnaître. Ah. Na le changer. Nenio, ça va? Ah. Mais là on a Lyon. Oui, ça la nini go fait. Tiens, oui bigat. On me connaît biso tu photo ya. Champion. Donc mon connaît bino tu faut beaucoup dans la mabele. Nous avons trouvé solution quoi. Ah ouais. Et ça, c'est puisque dernièrement, tu as dit que tu as arène. Après, tu as arène vidé, tu as directement à Lyon. Il y a Lyon, tout le monde déjà Lyon est impressionnant par rapport à arrivé à Fali à Lyon. Lyon. Non, mais vérité en moi. On a bien l'homme de vérité. Donc, il y a l'air de vérité et puis il y a l'homme de vérité. Okay. Donc lui ezaki na moi doute mais yo mo monika na si ba image ya gare ils ont témoigné ben silence pozwa ko fani na pala apparemment oyaki na moi bon na bino mo bosalaki moi lisanga na bino bonde ko beta bino tout air tout mais moi silence après voyage na bino à London bo pemi malamoro qu'est-ce qui se passe to pemi bo beta suta wana banana bino osanga na gite yo wana tindio non bati na ngande mais na tuni nde motuna bozalaki ensemble na baninga na yo bokomi kuna na Londres bimisi désordre ngana bimisi désordre bimisi mobulu ko linga bo panza so talinga bien pena muta désordre za boy olingo bunda ko ba bisi ngai nakamwe ngai na beta be na bunda na beta be na bunda olingo beta tezana na pesa na batu nga staff na nga na kata Manchester ouais pesa ba mbote na pesa ba mbote stone mwamba ba certa la solingo bundela ko jogo
Seda Jogo en tout cas, yo ebikaka et certa. Zobele la Stone Mwamba. Stone yo ebikaka. Yo ebi. Zopesa mbote na Tatu Mukulu. Papi Mukuna. Jamal Joli Menga. Zopesa mbote na Jerry Mouzadi. Na ebike tozana on a Lyon. Et puis nazo pesa mbote na Papi Kaimbe les boss obosani. Papi Kaimbe tozana. Papi Kaimbe to ana les boss. Papi Kaimbe les boss tozana. Ye na ebike na ozonga na ye. Mais nazo pesa mbote na Paola ya Sami Prod. Ouais. Paola ya Sami Prod kuna na Leeds. Bonjour. Bonjour. Na Leeds kuna na Angleterre. Okay. Wana staff na ngai et puis na Mapula from Botswana. Mapula from Botswana. Fidèle na Toleka. Toleka. Bon, betela biso ka lisolo nini lekelaki yo na Majesta na bando vite fait kaka te mais bato basaka nango na na Lyon. Non, s'il te plaît. Tobeta na Lyon. Tokobeta na biso masolo à Lyon mais toye bakaka na. Ba Zapatero. Tozana ba Charles Tabu, ba Deborah Bolese bauti ba Mo. Tozana ba Karina Mouli. Te yebisa biso ka so côté est victime. Nazalaka déjà au monde ngate. Yo na est victime wako chapwa wako chamasta na. Nazalaka. Mais siko na oloba mouvement obino bosala ki lisanga o bosala ki latino na bino o vie mo pa pekisa bino na kombo. En fait to ça mouvement te. Bosala ki ni. Nazwaki cop. Oui. Il y a London. Pour bango bazwa ba cop na bango à Tours, Liège, moi Anvers, moi Belgique. OK. Nga nazwaki cop. Na memi bango na kati bango ebale bavandaka na France ça fait soki ba 20 ans Belgique nini Londres bakoka okenda ngote d'accord na makasi nanga bakotaki Londres vous comprendre ouais o eleki wana na ozongaka na message ya capitaine na biso Chancel Memba justice dédiée Yana. Donc, on est comme ma justice de G. Vous êtes dans le papier, le côté de voilà. Ah, ça la maramna indenga sala. Bon, et l'équipe boni fali poupa évolution aye. Ozo mona ondengeni. Bon, marambo fali poupa. Est-ce que nazasu est-ce qu'il faut na lobango sous? Po yango ko ekomaka so fungolika YouTube, fungolika internet. Tout hein. Tout ça on analyse solo mon vite fait pour vous allez qui témoin oculaire il y a Zénith il y a Olympia il y a Bercy au Vienabiso mon papa Betaki Kofi Olomide Bercy na Betaki ça va y a combien de mille places à l'époque na ina drum kasoye bat mais bon le bateau ba bete pas fali ba yebate so ba beta salo il y a LSC il y a LDC batan wana na batan eza batan morote batan oyo lelo ekomi kutu boye ba nombre ba ticket na bino avant tam sundule banda mais biso batan wana talaka drumer atan wana internet ezaki internet ba pero donc ba talo lingo so la te en fait internet ezaki déjà ba pero donc ezalaki internet ezalaka kala te bo internet ezalaka internet ezala salo bo betaka version ezalaka combien de minutes na pesa mbote na honorable Serge Kiakwa na rata Lyon vraiment mon frère na sepeli à trop nazo pesa mbote na Jerry Kiaro nazo pesa mbote na Rajungo ma SFR Rajou big up à toi ouais big up bon le bano hein non mais bazo problème de bazo zelanga ngana tunyo vite fait répondre biso ka totiko kento ebiki ouais vite fait ozu to préparer émission te yebisa biso ka que salle obino bobetaka à l'époque Bercy wana ezaki a combien de 1000 places parce que toi tu étais au bano beta drum ozaki pe chef mais bilo mikolo comment ka Google it te à l'époque to tout non à l'époque yo ça ki témoin po ba témoin ba bimi na minute kaso tu ni Google kuta répondre ko le kanga ba lo bani lo bana question eza pour ani question ezali ke vient na biso Yves Kambala aleki na télé alobi ke à l'époque bosalaki plus de 20 000 vrai ou faux ça là ezaki ya 20 000 na époque wana non ça na époque wana ezaki ya 17 000 bon si on est tout ça 20 000 et on a tout net
kasi yango mpe nazongiseli yo te yo yebi peut-être yoko oyebake te nazali na drum nazali na drum champion bato bataloba yebaka quand même nazali na nsima na koyeba ndeni ok c'est bon loko bona oloba bato bakomprendre na baza forme te lobi déjà fali poupa kobeta déjà na Lyon est-ce que vous allez na kati faire partie spectacle mais nayebi sûr que service secret na ozala na kati mais service secret champion esthétique toujours continuer to solo na mais bazozela ngate na pesa mbote na Chacha Chanel mokonzi ya Lyon maman présidente kitoko so wapi tozelo ka tozo na studio poza moi pressé poza moi mbango tozela so pesa invitation otindi na la transport na oya na nga ifona tinde lo car prendre ya ozo bombi car no permission mpandi otindi car na oya na nga ezuyoko cover Moussa Orange de Paris Hardy Kalala, elle pipe. Yannick Scotter. Différence nini ezalelo entre musique au banda beta na latine na musique au fallait zo beta lelo. So lingo c'est la ba différence, ça différence c'est quand tes musiques évoluent danger. Évolution est à place danger. Différence est à place ni yoko. Professionnellement. Ah ouais? Avant vous avez trop professionnel période wana tozali professionnel il y a temps wana. Oui. Si vous avez temps wana. Oui. Na temps lelo. Toza professionnel te. Ah ouais? Oh professionnel on a mona lelo. Laisse tomber. On a mona zaki merveilleux. Na mona ba surtout ka entrer. Ouais. Obi que ils ont ba caisse car na. Ba caisse car ndé toza na Congo. Ça fait ataba non, 20 ans, 25 ans. Ok, c'est ça. Si les gens ont entré moko, il y a des musiciens. Sérieux? Il y a des variétés, il y a des Pierre Momo, danseuse, il chanteur, moi descends, moi leader à côté. Ça fait 20 ans que Nabia, tout le monde a fait Adidas, a bêti 3 Adidas, tout le monde a entré différent quand même. Ils ont évolué. Ouais, bien. Quand on est dans le bat. Ouais. Il y a bêti 3. 3. Ah, 3 arènes. Des Adidas na Genève Moko. Ah, tiens. Ça va? Genève peut tomber fort. Mais on a le bapou na été. Na tuni na bika ya Genève peut tomber fort. Yo, zuga sigo. Concurrent ferré. Et comme il a. Na tuni. Champion du gars esthétique. Autant la moi loin. Na musique comme mélomane tout comme mélomane tout. Non, très bien, il est bien. Des mo bat baganga bongisa son. Na pesa honorable Serge Kiakou. Ya zakana Lyon. Ya zakana Lyon Serge Kiakou honorable. S'il te plaît, ne bat baganga bongisa son. Est-ce que na ba te lokuta mabete Nathalie ngonyo sote Nathalie ka côté vieux mon papa banda yemba molili koto no mona yon parti na le laga ya ngwana siko ya molili alobela ya nzembo bieza molili alobela ngala mona ka parti wana molili merci beaucoup champion esthétique merci na bige na ozo toza to libanda benganga pesa tinatre carré ozo na plateau to développer merci beaucoup salut à tout le monde salut à tout le monde
FB100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels, avec DJ, équipement, projection de lumière, feux d'artifice, fumée lourde, rideaux LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB100. Service spécial covoiturage, Paris-Bruxelles-Paris. Voyagez confortablement de Paris à Bruxelles et vice-versa de Bruxelles à Paris dans de meilleures conditions. Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. Contactez le service covoiturage Jimmy Chimanga, Paris, porte de la Chapelle. Composez vite. Le plus 33 7 87 76 95 65. Pour toutes vos démarches, afin d'obtenir le passeport Yabanamboka à Bruxelles, dans un délai raisonnable, confiez-vous à Jimmy Chimanga, porte de la Chapelle. C'est sérieux et c'est efficace.